Mama Via, Chef Sonnery, Chef Mama Lima, DJ Sam Mamona, Maître d'école, Ya Mama Ni, Centre de diagnostic et Yano, chez Papa Alemute. Bana nouvelle FAC, Bakolo Mabele, Basi Mibali Aba Bonlouk. Bonjour, bonsoir, très chers internautes. Batonios Toro, Bazuli Bakwa Kolanda Biso. Nelo Eza dimanche, Eza Mkolo Obiso, Tolobi, à l'occasion, y anniversaire, y a de Kolabiso, Sakina Famba. Mwana na biso lakati association, Abotami Bébé, Yeyo. Donc, Nelo Eza Mkolo, Tozo Kende Kolia Nabo Fele. Tolobi Mkola Ou Eleka Bongo Telo. Kola Nzamba Komisye Mkola Lelo, Nzamba Bakisele, une année de plus. Tolobi to kende okumisa na nzambe to kende ko liana ba orphelin bitike parce que ye pe côté moko za pa orpheline biso pende to za bena nga mo moko tamso mutu mo moko orpheline me nga inde na ngono so mi bale donc vraiment boko landa biso di debi jusqu'à la fin boko landa meni to zo kende ko leke la kuna nini ko leka to lamba to ko lia to ko bina to ko tamola na bande ko to bitike wana ba feta ka la lelo to fete na ba we longo. Donc voilà, à l'occasion anniversaire na yo Sakina Famba, moi les loba mukié pour na bandeko o bazo tala yo. Bandeko baza na kati ya association to bandeko o baza na kati ya lisanga ya ko sunga bana bitike. Bazali pe bazaka na besoin ko sunga, mais ba mona atende ni ba repousa na, mais yo na occasion anniversaire na lobinga na ndo le na bon fele mo li loba mukié. Oui, merci beaucoup maman Via. Na ko pesa nga parole. Merci bien na yo. Oui. Premièrement, na sepela ki ko fete na ba orphelina ko fete penza te ko visiter orphelina parce que na yebi passe ya kozanga ba parents ndenge ezalaka. Peu importe ko za la place moko bazo encadrer yo, mais eza ndenge moko te ndenge bako encadrer na ba parents na yo biologique. C'est pourquoi na mona kiti na te ya okindo saka na libanda, okindo melisa na mama sanga ya okindo saka na peu importe. Na moni ke na kenye na orphelina na passé un moment na famille na nga libota na nga ya vie à TV monde na nouvelle vague donc ka bongo. Merci beaucoup kaka bongo ndenge saki na famba lobi mwana popi ya mukolo le Kilimanjaro de la presse mon liloba mukie yo tchaka bat micro biso pe to tchao micro lelo mon liloba mukie par rapport ya la journée à lelo par rapport à anniversaire à Saki na Famba. Bonjour d'abord, on a abonné la bisonnière surtout à Via TV. Mon ami qui est tellement belé, bah on a queen un peu de partout. Donc, tous en arrière rapport à ça la bonne œuvre, qu'on a bas nos bazar en a vraiment besoin. Le long d'occasion, il y a des qu'on a biso, il y a moi qu'on a biso, l'association a biso nouvelle vague et ses fans. Alors fêter anniversaire naé. Alors bien non, le long on fêter dans un abîme notre côté que les bars, tout ça la fêtité. Alors bien aligné à fêter d'abord félin. Dès le lot aujourd'hui. On parle en occasion wana l'inali kanisinaye à partager qui n'a biso ne biso peto bito qui n'est carato que confeté na orphelin. J'espère que vous avez du début jusqu'à la fin on y que ko sana orphelin to lamba na bango to ko liana bango journée à lelo eza pour na bango donc to ko fêter na bango parce que balobi to liana ba o bazali na ngo besoin to melana ba o bazali na ngo besoin donc bana wana bazara na posa na biso mingi bazaba orphelin mais biso peto za orphelin ne sima pe na za orphelin côté moko. Peut-être biso ba qui orpheline la biso bien qui orpheline na biso et ça là que to za la biso moi bien na bandaku mais bango siko baza libanda ba parler na bango baza esika ba tout monde ba yebite mais bazo bango par bonne foi ndele to ce qui est vraiment ko za na bango to passer ton na bango to la kisa bango bolingo moi affection pour ça la bien très bien affection ça sera très important et le banango le Kilimanjaro de la presse affection ça sera très très important voilà donc moi le bamuki a koloba ya Gomez moi le bamuki a koloba par rapport à mkolali bon mkolali lo ni bolanda biso pena na via mon tv le bezali le lo pena za anniversaire ya ndeko na biso Sakina Mwamba ezani akaboli Sakina Famba Sakina Famba alina ka kabola ngona bo fene yango tozo kende boko mona nyo se koleka wana. Très bien, merci ya Gomez. Moi li loba mukie talaka ka ndenge zalaka biso to mesana ko za na bitike to kenda ko talaka bango lelo échanger comme to ko lia na bango nde moi li loba mukie ka ndenge yebi. Oh merci Queen Mada. Bon journée lelo ezali journée anniversaire ndiko na biso Sakina mwana mwindu
loketu pete loketu manyangala la sona journée na asepel to liana bon fele to liana bon fe besto va na baba to mi la biso moko mso to liana bon fe to liana bon fe do ezelo moya bien don na sepel makas merci c'est tout merci beaucoup papa Paris. Papa Paris, moi le Bamouki et Papa Paris, mon salé zoa keming, bon mon agé souté, la ma solo felina, bon mon agé souté, le loto zuye, moi le Bamouki. Ah oui, en tout cas, merci pour ma vie à la parole. En tout cas, le lot est la journée à Essengo Makasi à Mama Sakina Famba pour Abota Misika. Normalement, et ça est loco parce que la Bible lobby, ce que le bok à gauche est Kabi, à droite est batté, mais ce qui est toujours le Belango. Nanzela ya bino bande kona biso pona nini tokoka kozwa makanisi ya kosunga to mekola kolia na ba orphelin kosakana na bango et ça la moi bien mon maman toi photo ça en cachette mais surtout ça la bepo bozu et za makasite parfois yo ne konanga ozota la biso roza la paix na moi possibilité de kosunga bande kona biso yango to tsanga na nzela ya ya itabile na nzela ya TV d'autant la Nandela a vu à TV Monde. Mais en tout cas, Lelo, Toke, Kouka, Kouka Tabamba Souki, Koulat Sabamba Zoma et Loua Koulata, Makoulou Koulia, en tout cas, que ça l'a bien. Et ça l'a bien. Donc, Kéka Kosepela, et Longona Bango Kosepela, Kokoumisa anniversaire à Sakina Famba Deba Famba, Mwana Mwindo. En tout cas, moi la maille, moi la moutou, et ça la boue bien, on veut bien, tout l'exemple la bilili. Donc, Raza, ce qui va bien, banane, ce qui va bien. Voilà, lauréate, merci pour ma vie. Donc, voilà, c'est ça. Merci beaucoup pour l'andango, la vie à TV Monde. Bon zapete, bon kota la biloko, mingi, oh la vie à TV Monde, parce que. Et ça, il y a des gens qui sont venus à l'eau. Parce que tu es là, tu es là. Tu es là, tu es là. Tu es là, tu es là. Il y a des gens qui sont venus à l'eau. Tu es là, tu es là. Tu es là, tu es là. Merci. Ce que l'on y a, c'est yo. Ce que l'on y a, c'est yo. Ce que l'on y a, c'est que l'on y a, c'est que l'on y a, c'est que l'on y a. Voilà, le bio ko buka donc tokei tokuta na kuna bomona ndenge nini egolekela. Merci beaucoup à tout le monde. Natale la moto te pobele se masio. Natale la moto te obele se masia o ngana luka kelo ngina Yesu ya wakita kape ya salata ee maina bili laka yeo mzambo yo maina bili laka yeo shwa mashi yo tango maile silaka na bili laka ya weo papa nangai ya kitaka salaka pa mimoni saka ye. Comme comme lobi mo disparon qui se confie à l'homme. Maina telle la moto mo kilideo. Maina telle la kanzambeo. So qui na telle li papa lobi pako ki kukufa. So qui na telle li mama lobi ma kasye ko silae. So qui na telle li baninga suka suka bako de se va ngae. Ngayo ngai. Nakatina libulu na zolelo ngai ngayo natelela kabande ko basundoli ngai ngai ngayo moto na pasi na zolelo ngai ngayo natelela kaka moninga malamu yaya Yesu bolingo na ye na motema yango nde lika na ngai bilaka na ye na bomoi na ngai eyepolaka te o moto amokili akoki kolaka ngai lobi mpe awangani kumama yawe kumama kumama na yo Yesu mobondeli na ngai
Moi si haut
oyo nakutaki ye na éperdement ye amoni ngai yuma tala lelo ya nzuluki onyokomi nzuluka onyokomi oye onyokomi onzuluka Ce qui s'allait
beau garçon, chef Dika, chef Bronly Toussevo, chef Maswa, chef Christian Dose, chef Ten et des gamins Macho, chef Ten et Fifi Miel d'appétit, chef Hervé Aurore, chef RK, chef Papa Hero, Zulu Arkozy, capitaine de l'équipe, chef. Mister, Mister Oyo, Mister Kimi Komba, Waniti na Yuma Pamba. Kadika Dima Diamadi Milkara, Grâce Makos aux États-Unis, Judith Folo, Livre d'Or, Rit Boboto, Mama Social. Natale la moto te, obele se masia o Ngana luka kelongi na Yesu, ya wakita kape asala pae Maina bele la kaye o, zambo yo Maina bele la kaye o, shwa mashi yo Tongo maile sila kana bele la kaye we o Papa nangai ya kitaka saraka pa mimoni sakae Boma komine lobi mo dispalom ki se confia l'homme Maina telela moto amokiliteo Maina telela kanzambeo Soki na teleli papa lobi pako ki kukufa Soki na teleli mama lobi makasye ko silae Soki na taleli baninga, suka suka bako desewa ngaye, ngayo, ngayi, ngayo, nakati na libulu na zolelo, ngayi, ngayo, natalela kabande ko basundoli ngaye, ngayi, ngayo, moto na pasi na zolelo, ngayi, ngayo. Yaya Yeso, Bolingona ena motema, Yangonde likanangai, Bilakana ena bomuinangai, Ee pola kate o, Motwa mukila koki kola kangai, Lobi pea wangani, Kumama yawe, Kumama, Kumama na yo, Yeso. Mboneli nangae Zamboe Toka matanga na putulu Toke singa tina na miswa batwe Kumama na yoe Akasi nangayo Kumama na yoe Natale la bobele yeso Kumama na yoe Elikia nangae Kumama na yoe Alleluia ya otona malamwe Alleluia ya otona bolingo Utalate mabunga nangai Bote yo kango nangai Kutope sase mwana na yalikina Bote ngai nabika ya ya Yango atabano kinyo swamu kiliba sangani Nabanga eloko te bote makomi epe sangai Lobi mila lobo kwa mwasidi mila lobo kwa mbali Nako baby sama dena mabuku ya bangu nangai Yawe o ye Kumama yawe o Kumama yawe o Saba ote nangai Kumama yawe o
ata lelo bapasi mitungisi ezingi bomoi na ngai na banga eloko te po ete nayebi yo kosaka te opesa etina na libamboli ebila moko moko na biso kutu dawid aloba uta abotamakino akola nanu amona te moyengebene atata bana wata bakitani na ye ata elaka ebumeli nayebi ye kokokisama yawe oyebi Bana nouvelle vague.
Mbonga, chef Broly Tousevo, chef Maswak, chef Christian Doz, chef Ten de Gama Macho, chef Ten Fifi Miel d'Appétit, chef Hervé Aurore, chef RK, chef Papa Hero, Zulu Arkozi, capitaine de l'équipe, chef. Mister Oyo, Mister Kimiko, Mba, Waniti na Yuma Bamba. Kadika Dima Diama 10000 Kara, Grâce Makos aux États-Unis, Judith Folo, Livre d'Or, Rit Boboto, Mama Social. Papa na ngai ya kitaka salaka pa mi moni sakae Boma komi ne lobi mo dispelon ki se kofi alo Ngai na tele la moto mo kiliteo Ngai na tele la kansa meo Soki na tele li papa lobi pa koki kukufa Soki na tele li mama lobi makasye ko silae Soki na tele li baninga Suka suka bako de se voir ngaye Ngayo Ngayi ngayo Nakati na li bulu na zolilo Ngayi ngayo Na tele la kabande ko basundoli ngaye Ngayi ngayo Moto na pasi na zolilo Ngayi ngayo Malamu ya ya yeso Bolingo na ye na motema Yangonde likya nangai Bila kana ye na bomu inangai Ee pola kateo Motwa mukila kokikola kangai Lobi pea wangani Kumama ya we Kumama Kumama na yo Yeso Mboni linanga eh Zamboe Tokamata ngana putulu Okesi ngatina na miswaba twe Kumama na yo eh Akasi nanga yo Kumama na yo eh Natale la bofele yeso Kumama na yo eh Ili kya nangai Kumama na yo Hallelujah, ya otonda malamwe. Hallelujah, ya otonda bolingo.